Luki Gizenga, mwana ya nkondo Antoine Gizenga mpe mokambi ya Palu akundamaki lobi loleki o lilita nsima na liwa lya ye ya mbalakaka le 2 juin. President Felix Tshisekedi mpe bayi politiki mingi bapesaki ye losako ya suka. Dorothee Gizenga, mwana mosusu ya Antoine Gizenga, apameli bato bazali kowelela ebonga ya kokamba Palu mpe asengi congrès ya kafukafu esalema mpo na maponami. Evariste Ndayishimiye, mokonzi ya sika ya Burundi, asakoli na lisikulu lya ye ya yambo ete afungoli bikuke mpo na masolo na baye banso bakimaki mboka mpe bazalaki kosenga yango. General Ndayishimiye alapaki ndayi mpe avandisamaki na ebonga ya mokonzi lobi loleki na Gitega na milulu mipusamaki sanza mibale mpo na liwa lya mbalakaka ya Pierre Nkurunziza. Masolo makobaki lobi jeudi na Nations Unies mpo na mabongisi ma mokano moko mokotelemela bokaboli na kolanda mposo to racisme na Etats-Unis mpe bisika misusu na mokili. Masolo mango mazali kosalama na kolanda botelemeli bozwami bisika mingi wuto bobomami bwa moyindo George Floyd pene na sanza moko eleki na Minnesota na Amerika. Cour supreme ya Etats-Unis eboyi mbulamatari ya Donald Trump elongola bobatelami bwa bapaya ya bilenge baye bakota na bomwana na mboka na bozangi mikanda na baboti ba bango. Bato 700.000 nde babatelama na mokano moye Barack Obama azwaki na 2012. Donald Trump asiliki mpo na yango. Mikolo mibale yambo na yango, Cour supreme mpe etelemelaki bosenga ya mokonzi ya Amerika ya koboyela makoki ya basali bazali ba homosexuels na baye bazali basi mibali.